Seigneur, parce que yo pesi ma kanisi et pas ya mwana na yo Chico pour la fondation. Fondation Papa Chico, Fondation Papa Chico, à Jésus. Mbote mama. Mbote yaya. Mama nga kumbola nga Shika, yo kumbona? Nga kumbola ama Micheli. Ama Micheli, tukuchi yo awa, awa ndaku nga? Awa ndaku nga nga yi. Wanda na papa? Papa kufana za akana ba na nga ya basi, mibali kate basi mbali. Ok mama, papa kufa, utana ba na yo kate mibali basi mbali. Papa kufa kala? Papa kufa kala. Sali kombe deza? Akosa ataba 20 ans. Ok, maman, le papa a fait un tabac 20 ans avant d'en avoir 6 ans. Maman, ah ouais, là. Ma foutre, là. Vous avez combien? 10 dollars. C'est quoi, maman, au salaire? Je suis na salarié. Bon, ce qui est la chance, $50. Mais ils ont été en charge de la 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 charge. Maman Micheline a lobby, ce qui a coûté une chance, il y a bien qu'on coûte $50, mais il y a une charge de la charge de la charge de la charge de la charge. Papa n'a pas besoin, mais il y a un charge de la charge de la charge. Et il y a un charge de la charge de la charge de Sala la salara ndengeka ba sala msako lamba makamnyoso ya restaurant na salaka ya ndaku na salaka koma oteka pena mekamela kokaka te fon so zui fon po banda oteka omona ka of boati moyo bakisa isati omona ka boati mungu bana ngoba sungaka bango pe bazamisa malonga te ya ba misana bango ya malonga kutute bakenda osa debrier na bango kandia me na kipana nga bambungu na bango te bango pe bazana ba charge na bango na kipana vumati ozape na bana batanga bon bana mi aleka batanga mo bazo tanga te bazo bekane na classe école te na otia école a privé nga za nga na mbongo afuta na privé te fallait to kote na leta to ke kote na privé na kokala nga afuta ta za na ba bengana ya vanda na ina ndako moi za kakate za pièce 3e primaire. Ok, mon enfant en troisième primaire, papa a couvert Kala. Maman a bien senti la bonne au on a été moi en troisième primaire avant d'inanda. Autant à faute des moyens, parce que maman a habi à salara, misala ndaku, ni à au coup on a été bas, on a été au ami bal au bas collé déjà basa, bon on peut la misala malongati. Le baso bunda bunda kaka, maman est mofa à foute ndaku. Lesa donyo sowana mama lobizu kukati mama siko awa kusawa koza na bibwa ba misala penda kusala wapi na katika na za viroka ya bibwa awa uso na bengi na komu so kenda kati kuna na kenda na ngapi kaka na kenda sope juami ke salera bia na kenda na kenda kusala uso ni kombe nita na misala uosa nga yuko kenda taba 17 ans ba 17 ans presque. Salaki yango e papa, pourquoi tu fais au banon papa?
te na yo sala ka misalo banda ka mbai na ngafaki ne na koma ko sala sala o soika o zimbongo banda te ko mona mo mbongo e matana ngote yango na mona o mona sala bongo e fasita nga mama ka msuko te ka ngoso tie ko lia ka wala makamnyo so ana ntuka na ko ka fumati yango na kinda na nga ko sala sala ka ko pana mbai mpusu te te ajwati bon a vanda na nga OK. Maman Micheline a bien vendu na azo pour me susuter banda pour pas qu'on fasse mon sang mais là banda ko pour côté ka tanga banda côté ka kulia ka wana nyoso wana izo pe sa passe ndi a pona na yake ndo sala msala papa mama na msala wana sala ka mo ba difficulté pesa exala sala na nguka neti ni za mboyoko tatoe loko boye bungi ba sala mu salama mtu aza mtu aroche leo nesike zali ayebite maya aloba ae loko ebuki menga za mbite na banda msalo kana iba na ngate na sala ame so kika bafo mbomi kumona na nana otika na nana zala proje kuna tika na ame no banda oteka avon na zozo na zala ngote ngote kuna bona zo tika bona den faso na zo sale la nde na zo kela banzo tope biente nazo ka biente yango nazo lingana tika nana pe malangana na luka mwae msusu na pe msalanga nzoto a Michel lui expliquer bande ko bazola nda pe na micro chiko production tika non sala parce que zo ka biente nzo ka biente pour les raisons ils savent là o le motif ya mosa o isuna ka on est fils ko zata mon bon nazo tika pona banango kala nazo tika na banda kala nazo linga na ye bana mesala na pe ko tebri na yeba koteka ne ba nyoso ba mekaka koteka poso na la liga misala misala ba age ke deja ti na okoma ba age kuna na wandaka ko salaka omoku tuna yeba pe koteka mo eloko mo bona de buye na ngala ebi deja ke a nde la tika misala na tika na mbongo na rabo na de buye na ngala teka eloko na pe na ming ming do e ya ming ming na po prefecture teka na za ka ming map sana leko zo mapala nga ena za inga sena tamu sana nga na zui mapala nga na tamu sika kutu ulozo ni mbongo na mapa isi na wako mbi mbongo na mapa ta sandu na koba na kwa sawa na peke kwa makasala kwa leti mbi aya bilo kwa na kwa mwala mesa na kwa itel na kwa mwala mwala na kwa mwala kwa mwala kwa mwala bango bakipa bana wana te bana na tinde bakomi na ba ajo baza ba papa na bango bazali na bango bakipa rate ba lukaka bango pete ba vana na bango pika OK papa kama kufa katika le pango te le pango atika rate atikla bso le pango te ko au sala ande ni pufuta au na sala ande kala ina sam sana so ba mo mo na katika ya Kwa katika ki lo so ya ya kumombo mpenza fona za ngote ona ko toko banda bie ko teka ngo bie bo ifoma tuza fona ok bandi komandi ya shiko production mama sala kam sala nda kume alobi vi age na ye na banzo to ndenge ko za ko sika na kam sala kume parce que fon ya kom si sa ko si za ko teka na tamba ko na kala banda ko teka mapa bandu sa mo misane ya mikini mikini mais ko ko bisi ki ko sala musala ndaku na kimukolo anyati kana mweloko moko bwe ezake ata komi na mukolo azana mwani nesu na bana mpana pe misala izati bana pe bazo debwe bakimi na ka pana ye po papa azati bali papa ba kana bango bana monte mwana moko
classe parce que mbon wazo zwa na ba dépense wazo sala ezo kokate pour atangisa mwana mwana wana kati na 3e primaire ndi azeng ne makoki ya mwana ndi ne mikwachi ko production ce qui va to ba mesana kusunga ba to mawa o ba mesana kusunga ba kusunga na mo quelque chose pour que abanda ta commerce pour na ajina ye na ba mabuku kusala ramisana pa ba to faire le ba difficulté ko za tamsu mutu abosa ni place ta ke loko na ya komo c'est la maman mon colo tarafa na ajinaye ezopé ça parti ni maman le microchip production ah na kati émission so vono famille to kota na banda ko tota maman fou la ka 10 dollars ba réalité ni maman Alexandre na kati na ko ba na bana na 6 hours merci Seigneur parce que yo pesi makanisi e pa ya bande kufanani ato sana kati ndako kwa mama Micheline ba sile kana mboko na bisu kukuta ndako kwa mama awa ndi mama Micheline afanda na ba na 6 na ba koko ndako afuta ngo 10 dola mama Micheline olobini bon ngana lo boye so li sungie zali ba ko sunga ngai pote na banda ko sunga bani bana o na zana bango pe nga mo pe a Jesu kende mo na banda suko sala ba misala na na sala te na zana posa na tika na nga misala na me fo mpenda na ko banda ko tika natika ngo pona za la fond ya kote karabuma na okokati mama mishe siko abola la randeni na bana ya mibali na basi bana o ya mibali le babima na bango bango ba bakenda kote karate ka ba vanda vanda na bango kote baza me ba ya ka kotalanga ba ya ka so ba ye batalinga bazongi na bango bo ya basi nde to vanda na bango awa ok to kuti pe kitite lo kote siko bo vanda randeni nini bo lia ka ndeni nini mama mishe bon nzambe ka sunga biso muke muke ka ne bazo debriye bakanga basuki na bango soki nzambe asungi akangi mtu suki moi di fe mona eto le meilleur ko loba vraiment en tout cas to roza pa msu bana to boto za te lote au moins to va na biso nzambe mawayo ka ne ma omona pe na ngonga mo boto zu pe loko to biki ok mama Micheline a expliqué le ngeni na viva kana bana ya kindane ko sa misala ndaku misala wazo ninga tika vi ajinaye bana mibali pe bazo débrouiller ba ya kaka ka ba ke ba place ba débrouiller ne place ba vanda donc surtout lande li bana ba vanda na bandako ba camarade te ba moi ko ba foute la banda ku na bango ah ok ba foute la banda ku moi pa foute la banda ku na me ko ta ko kipe ba ko ba ko ba ba sala eza vraiment ko mo te ke za na fond ya makasi so ba jupe moi muke ba sunga na bango nga me baza pana misala pena ya ya kuchela pa mtema teke o bakohusunga nga penda tikuna ok bende ko ya shiko production mama Micheline ale lina mikro ya shiko production katika biso moto mpuni ndeke nda kwa mama Micheline eza bina mo bon na kati emission souvent nos familles tozo ma biso li banda a na emission souvent nos familles tula kisaka nyonso ba realite ndenge mama leli bon mona pe ba realite ngo ndenge azo bafutara 10 dollars papa kufa ya cela de 20 ans atika na bana asala msala ndako mais akomi kolemba msala ngo na HP pour sani ba mabuku santé aussi mbatende azu moi quelque chose peut sungaye asala ta commerce na ye pour que ata poli ne age pour que ata moi mais ça na ye pour vivre na bana après ba pour sani mo ndo me bana ngo pe misala mulunga izali pote ba sunga mama mino babo message sunga wana to moni pasteur Akilas depuis Allemagne depuis sur mbote mingi mama Micheline elle est la micro chico production mama Josephine Bokumu mama Luzolo Kimona Foko mama Viviane mon sœur papa Trison depuis Allemagne papa Afonso Cardozo mama Mimi Toucha mami de Bundes étoile et toujours to baksaka étoile pour de Bundes baza et belé wana to bosani pété Arnold Ndombasi to bosani te mama Gina pour la maman amesana kusunga na micro chico production mama Micheline na ngina to na sikonde ngolo bike ba santé tout bana pe bazo bunda na bo suko suki maladie na e li bino bo sala ndingni na mbongo zwa ko bomba raté ata mo carte sala raté bon bon ngwe za la kam ke mo e pe ya bomba ngwe za ti e za la mke makasi mo ya ko bomba ngo pende za la ti ozota maramsu so sunga bana osala isu maramsu mo ya robomba ngo pende za la ti par jour bolia ka combien biso biso par jour so imo ambo eza tolia 7000 francs soyez pas tous à mot, tu l'as 7000.
Ok, bande colandi, maman a le but par jour, balia 7000 francs, ils ont agi d'un à 3,5 dollars pour la ville de Boulan de à l'étranger. Maman, Micheline, n'aigna tout n'a le sous. Ah, courant, Eza, Maïza? Bon, courant la carte, Eza, mais bisous, tu as un courant, tu as un maïté et nanda, tu as un ah. Bon, j'ai la courant, tu as un moté, tu as un maquette pour toujours courant. Donc, tu peux ça, un absou à torche. Ok, maman Micheline Koutoun, ah, courir dans la carte, mais hier, je suis rentré pour me proposer dans la carte. C'est quoi, comment a-t-il? Bon, je suis allé à la maison, je suis allé à la maison, je suis allé à la maison, je suis allé à la maison. Et arrive à ce que vous allez faire pour vous faire un peu de temps? Bon, je suis allé à la maison. Na sala ba mwa fumate poso na calculation na sai ba mwa so ba bimisi biso na ndako mwa yesu ya okende kuzwa ndako te bo yesu su ndako ya ba mbongo ebele to kokati yango na za so ba futi nga mwa mbongo na facilité ka na futa na ndako abatu poso na Alexi ba mwa ko koma ba mwa misa tu 4 mois o futite na montant nga na joka e opesa ka parce que le skapa o mona ate bobima so to mpe to sika to ke zwa penda o ya mnene fo mbongo ya ko futa banda nene isati ngo tutaka tufuta na ndako ah usali kwa mita bonga ana kolo bana sali ba 7 mois ah do yebi asi eh na esika place uzaya ke bande futela bo kuna na zalaki ko futela pe na ingasani to za futela pe ka studio kaka bando futa kombia kuna nde za primo na ko to te kuna to bando futa ba 15000 to zo futa 15000 francs congolais sko lunga kuna kuna. Bon, kuna na longwa ki nga mona sepele kana ya nga bakutu. Comme na mona ko fanda ko to mona bandeko, hein, na banda o sepela nga te yango nga na mona ka to ya na sokoto. Mais bandeko bazana ke ndaka kutala bango. OK, bandeko balandi, mama. Ka li lo bandi zani na bandeko la na biso. Bon, nga li lo bananga ezaka moko o ba ye ba ko sunga baninga ba sunga biso quand même. Li lo baka moko yango na lobi. Maman Micheline a l'oubli, bayo ba misana ko sunga ba sunga parce que on passe en boucan à biso ne mon bon de tout bataille na mené bandi. Maman Micheline a vive au mon bala tiké na bana 6 à wa foté la ka 10 dollars ba na bazan na bon mais ba misa ba na anda wa kusa ba a mon page na son assurance de l'emploi ta zone chose pas au cardos tu peux chez mbote belé tu bosse nité maman Jolene Nzangala tu bosse ni opété docteur Guy conseiller na biso tu bosse nité maman Emmy Cardoso wana tu moni pe ya baleki mchi melchi tu bosse nité tichiko tu bosse ni pété bébé Emmy tu peux si bino mbote belé bino ba bozo sala pour tes émission o ezala pour tes ba ba zo moi li sungi ya muke ba maman fef ba zo moi quelque chose. On appelle la bosseinte bébé nanga richesse place à Zamba batte la yo bomba yo tout comme une personne à souka toujours lancer toujours communication tous en ango communiquer au tous en ango tout bête qui dit solo et les cas qui bolanda qui ya fondation papa chico fondation papa chico la fondation est sunga kabama vif na borfelin et zapi na borfelin ils va en charge fondation papa chico est en construction ils ont tonga des bêtises c'était la mutine sur mutine maman là moi mais ça n'a qu'au sunga à sunga biso peut être aussi ils en d'accord borfele bazwa esika ya kolala borfele bala na kimia nzamba kupambula yo mtu kusunga wana pisi mbote na grand frère na junior dia monica place aza depuis france na pisi mbote belene lien dia monica na bosani te jidit enquete naomi farage
na Serge Faradja na bébé Owen depuis Canada Nzamba Bomba Bino na Bosenti docteur Van depuis Danemark Van Kilukid na docteur Dimbila Bambote Belé Nzamba Bomba Bino tantine Suzanne moi c'est papa Michel depuis Allemagne to bosani o tebino ba bosala ke kipo chiko production izala na ba conseil na bino na ko tala ka biso pe na ko baksa ka implice to bosani bino te wa to komi na biso na suka na sovono famille lelo to monani na numéro à Sika Bay. Merci Seigneur, parce que yo pessi ma canici. Merci Seigneur, parce que yo pessi ma canici. Et le coe le kimotuya, kosunga baninga na mokili ezateo. Sunga baninga izala kaelo komalam loko la fondation ya papa shikonza me ya pambola bino boko passe ko sunga baninga mosusu kati na mposi yangonde motu yoi soki nzambe ya pamboli yo kanisa mpe babola oyo bazanga ye loko la papa shiko Kokanisa baye bazanga Tika nzambe ya pambola bino Na fondation na yo mubimba Eloko ele kimotu ya kosunga bandeko Na mokili ezate Zala na mawa ya baninga Izali eloko malamu Nzambe ya kokanisa la bino Fondation Chico, Oyo Kosalaye, Ozali Kosalaye, Komama Nama Komi, Kotikate, Atama Bakuba Ini Bakoya Kobakaka, Kobanzambe Kopambola Bino, Papa Chico, Kolimbate, Kotikate, Kolimbate, Kotikate. Bana kusala malamu zambi ya kukanisela yo ezana bato msusu lelo na sina moyi lokola zana mbongo lokola zana nyoso na sina mokila koma konyoko la bato bazanga kiti moko tema joni na balo fanda na mabe na chasse Merci papa Chico. Mingi bazala kana ba moyen. Papa Chico, ayo peso éponge. Ke bande ko nangai. Tango mati, tala ba pe ba bazana se. Merci. Fona so papa Chico ba yosi ke lo eloka basani. Nabata basan na mabene na tani saki lelo nga ko mochi ngona kata ya ya etangela ya basani lelo na komi nzamba bate la e papa Chico bate la pe mama joli ba onyo so na ba ko enyo so ba onyo so fona sa papa Chico kitio tike la mesa pelo kola papa Chico sambe ko pambulo yo François Papa Chico et le carton ya tomate mana fomolaka mana fomolaka Merci Zambé, Colonna. Merci Yoshua, Yosolanga. Merci Papa. Maman Lobi, elle m'a envoyé à ma tembele. Et ça m'a foutu. Grâce à Papa Chico, à qui on a sauté dans Zambé, à Pambola. Amen. Merci maman. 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 Merci maman.
Papa Chiro Babi Nzambe ya pambola mama bilobi alala kinzala mama bilobi alala kinzala donc ayeba kite soko kolia les 25 on ba bete keso ko kolia mbe ayo mona soso na lo so donc Nzambe ya pambola o apambola o penza hotel maliboso na asangana na mikaya la kata yumu amen mama. La toi yamba ye. Ndoro bana muno kuna ngali mukade nwanya mubene chemstango kukama. Nzamba pambole ma place. Mille fois. Mille fois pambole vie penta to lien ki to kone lo nem to mona te de lo to moni to vivre. Ama est-ce que nous avons le cas de lecteur? Papa. A ce que nous n'y n'y. Té à 5 et l'eau côté. Merci. Merci. Papa, y'a bana ebele. Papa Chico. Papa Chico. Papa Chico, Fondation Papa Chico, adieu soit la gloire, adieu soit la gloire. Zambelanga, Pessa et Maïele, Bakissa, intelligence et sagesse. Na kokamba banana yowe na vision yo pesi kolona nga na fondation pesi oh oh pesa e maele ya kokamba bangowe bakisela ye mikolo awana sena moyi bakisela ye mikolo na sena moye unela ye bikalo normalement pona bakunyoso Nega to Zabui, Nani O Namboka Nabiso, I be taking Zalizan. I be taking to Viva Lanzana. Bon, to Balato Bota, my singer, Segamobut, Silelo, Natera Mona is to our own Avantilati. Ah, passes around you, passes Panabala Pumutu, Silelo. Bon, Mutua Mutu, Papa Oshiko from the production. As really can you see, Papa Oba Bamboka Mikili, Bamindele, Banabu Mawa, Neto Viva Lanzana, Biso Anaki
ko ma Congo mutu wa za viva la kota mindeli ala ba makanti wa to so ku tagina mbonge bele so tagina mbonge bele akosa ba makanti so minene alo ko la azu kazonima ya ko pesa batunal atami kati la ko de poto o dole kana ndela ngala passager merci la ko pelo ngapo de poto sa na sa disuwe na kei na ngai ya ona ko ba ko na papa o ke adie so la gloire ndenge ba ko mbila mala bino elo la wa sa na yo lo ba ngwa ici. Vous allez voir dans les images, il est en train de nous demander l'aide parce qu'il voit qu'il ne peut pas aider ses enfants seul parce qu'il n'est pas un millionnaire. Il n'a pas un travail qui lui donne 5000 euros par mois. C'est pourquoi il a besoin de nos aides. Nous qui sommes ses frères, nous qui sommes sa famille, commençons d'abord dans notre église. Avant que les autres d'ailleurs puissent lui venir en aide, nous d'abord commençons à aider notre frère, notre bien-aimé, notre papa. Aidons-les. Il ne demande pas trop, ne fiche que 2 euros. Écris bien les numéros de compte. Commence à faire les virements chaque mois. 2 euros, 3 euros, 5 euros. En tout cas, toi aider une des pour une initiative à salir pour nous aider bana orphelin na mboka na Congo. Moi 1 euro, moi 2 euros, 5 euros, ndengo koki ça bien. Ils ont mambo. Pour eso ça na vraiment ngamo na mona iba image ninga zo aider bana wana orphelin en tout cas. C'est toi bi situation mboka orphelin ba chege waze bele tout ça donc initiative oyo. En tout cas, ils ont vraiment mal à nous aider. Donc, action, en tout cas, pour soutenir. Donc, c'est ça. Je suis un peu plus de temps pour les gens qui ont été mis en soutien. Il y a 1 euro, 2 euros. Et le gens qui ont été mis en soutien, ils ont été mis en soutien. Ils ont soutien. Ils ont été mis en soutien. Parce que tout à l'heure, niveau Chico Salamoussala, niveau organisation de Salamoussala, niveau ONG de Tamboura. Et c'est vraiment soutien à eux. Ils ont une pécité, ils ont une poussinité, ils ont une soutenité. Ils ont vraiment temps pour soutenir l'initiative pour le Cambo à Chico Production. C'est un homme sérieux, c'est un homme OAT, ma remise en main, en marche, pour ma remise en bien, pour mon félin, pour mon félin, pour mon Congo, pour mon Lipa, pour mon place pour Tanga, pour mon place pour Lala. En tout cas, je suis un producteur, papa, je suis un producteur, à ce moment-là, je suis un sérieux, abonné sur mon canal. Je n'ai pas un euro, je n'ai pas de bonnes choses. Je n'ai pas un euro, je n'ai pas avantagé pour la banane de tout ce qui est en Afrique. Je n'ai pas de bonnes choses. C'est bien. Je suis un peu de combo de Jésus Christ. Tout ça va bien. Puis, tout ça l'appelle, je suis un peu de la bonne foi. Je suis un peu de la bonne foi. Canisson de Bazui, Chico Production, Azana Fondation Asali, Nanzela Fondation Wana, Bana Oyo, Ba Koufela Baboti, Bana Oyo Badaki abandonné na ri, mais Nanzela Yandeko Oyo, Mouki Azali Kozwa, Azali Kokendeko, Pesa Bana na moi Lipa, Pesa moi Bana Wana, Tamoussou, moi, espoir moko na deni. Alors Yangouzo Kosenga, vraiment, battu nous tous dans la bonne foi. Baya, où va ça la monter ma malamu ya kusunga, parce que na yemo kwa kuita kokite ko sala musala wana. Bisomo to mona rendez tous dans la famille, comme son rose dans la bande ami balé misatu, mais ko mona ki mbongo tous avec mes vraiment insuffisant. Mais na Zélande ko aza ko na la bonne foi malgré que oyo ya za ko zo zo ko quand même pas na famille na mais à penser na bande ko yo na bana oyo bazangi baboti na bana oyo bazaki délaissé lobby na balabala mais a trouvé esika pour na kotia bango alors tuzo ko senga pe tuzo sala appel na mutu nyonso tu kwa ko komona na 1 franc 1 dollar kwa ko komona na 2 francs donc selon possibilité donc on a bien touché, on a touché dans mon thème, d'autres sont vraiment que l'aide Nabino et Ali les bienvenus. Donc, on a fondation à Chico Production. On a dit que Nzambe Langai, Nzambe tout à coup Bondela, à Pambolabino, à Monabino, ce qui, moi, je suis un peu plus de temps, je suis un peu plus de temps,
tant que sous moi lipa amélie moi coca amélie moi maï donc les bonnes de l'inaïe toka mon colonel en indigné le kimalam c'est la vie qui est allé porte oyo biso to fongoli côté nzambe apambola biso na zela wana nzambe pa ko pambola biso ko pambola pe mabota na biso alors il est temps que ya koya ko pesa na maboko ya kusunga parce que les alliés tinda nzambe biso biso to sunga na biso na kombo na biso ko s'abonner na yo et ça la biso bien ko s'abonner na yo ezako ba 100 francs pour ba orphelin Malia Talipa.